batata na ba mama na baye bazali bakimbangiste na baye bazali bakimbangiste te baza kolanda biso likambo oyo tovandeli awa ezali likambo ya famille te ezali likambo ya lingomba likambo ya tata Nzambe. Problème oyo baninga to bandeko bazali koloba ete bandeko na biso bana ya papa Kisolokele, bandeko na biso bana ya papa Dialungana, bandeko na biso bana ya papa Diangenda. Wana ezali famille, melingomba ezali. Tosalaki lukutakano na 2018, tosilisaki makambo ya dissidence ya batu ya Monkoto na batu ya 26. Tokataki likambo wana esilaki komona ete bakoti na bamaji, bakoti na bakisi biloko ya bamarabu kokoti sabango na se ya makolo na bakaleson. Makambo wana na lingomba na biso esala makate. Eza komona na penzake bazali na lingomba na bango yango to clôturaki deja makambo oyo ezali lisusu na mesa na biso te. Ndenge bakendaki basala lingomba na bango eloko nde etikali balongola nde ba uniforme na biso babima pe na bandako na biso mekolo bake baya kozonga lisusu makambo ya reconciliation na lingomba ezali te. Eloko oyo bozali koyoka bokabwani na biso eyaki na likambo nini? Boyoki batemwe ndenge balobi ebandaki ndenge nini swafu ya bokonzi baza kolanda biso malamu na bino bambuta mususu oyo bozali kuna na 26 na bango moko bana ya bapapa oyo bazali na 26 bolanda malamu bisika mabunga na bino ezali. Soki bozolo baketo yebite mabe nini tosali, mabe nini tosali, bolanda sikoyo bomona mabe bosalaki. Mama Marie Maneka Ndundu alingo bapasi bonimbango na zalaka nkengi nazibana na uta na Angola na zalaka na grade tena ni ngala lisusu te nakoma kama mundima ngana kota église mbangiste na âge ya 10 ans nazana na mwana muke wadako na mama na ngai na yeko za baptême na âge ya 13 ans kota la église mbangiste kaka na Kishasa awa tango na zui baptême na ke na Bakongo te na sina kenda Angola Brazza na kata Kongo awa na kasina ibamboka mo ebele Mbujimai Lubumbashi na yebi Kindu na yebi Brazza na msomba biloko Angola ni nafandi mwa mingi na Angola na kuuta na Lunda zoko na Luanda pa ya papa Kabu ya Paul bon to yebana ki ndenge tokola ki na Mokoto pa ya papa Dangenda tango tangiso papa Dibu ya Paul aussi dans les médias il paye moi ça auto kama qui est chef citoyen est-ce que au réseau sur pour répondre à critères auto bien chef citoyen te atanda bozate ni les autres ça qui ko répondre te to bien chef citoyen te bilembo ya mabe makasi po chef spirituel ngai na ndako na ina mona nguma bimina ngai yepa biminga na sutiki albina bana munga pe na tikali kimia tango tongo etani alobi makambo oyo ya awa makambo susu nguma ezali jouer oyo ezali nguma ya nguma penza nyoka ezo tambola vimbili bumu ezo tambola zokeli lokola ka senti simuko elamu singai na sutiki tango na fongoli misu nde na moni nguma ezo nguma libumu yako vimba tana te mbamo epe ayeko bima akanginga muno ngape na kwa sokolo bate tango tongo etani abina ngai tia ko beta lisolo pa mutu te so ko beta lisolo pa mutu wana matali yo alora kwa iko lo matali ni kufa do so ko beta pa mutu kufi tangu mutu lomilo ko wana matali yo o fo bangati oui o bang marikoza na Nzambe no me na za mutu epesa nga bobangi na kwa so ko la so pa na ete so na mutu lunda na ko ko la pa ya leki na ngambani na banta ba ezalaka boye ezalaka fete ya salaka fete wana ebana kitisuka eloko nini ebana te fete moka enkoni asalisi fete bomimba taba mais bato sengi doit lire biloko wana 0 heure il y a petite condition ka 0 heure bon na 0 heure wana babenga ngai ngana bite na biloko 0 heure au moins na biloko lia esate alors tango baleta bana esalaki 2 mois te makelele ye makasi ya bokabwani
na batu nyonso na baliaki ntaba bango nyonso bakende kote na ye ngana komaki pana ito ozalaki bandeko ngana koli papa na ngenda ye azoya wana ntango yaka mapesi ngai tiki abi na mbongo abikende obanda kodebrie mpo mobali akufi kikofandaka boye eza pasi outi na guerre mpo nazwaka masasi na guerre ya wishi ntango yaka mapesi nga mbongo apesi nga mbongo $1200 abikende so komi na Luanda komitungisa te kende pa ya grand frère osoko ngana mutu mpe namonaka ye tozalaka ni bien so na okima ndenge nini yango mpe nakomaki na affection so na wuti lunda na ye kuna pa na ye so mpe kolia so mpe kolala na lali mais biloko wana banaye komona yango ya chef spirituel te mais Alex Akabiso yalobaki aza mwana papa kisolokele yebi lisolo ndenge nini koloba ete aza mwana papa kisolokele penza oyo papa kisolokele abotaki yebi lisolo ndenge atake ndeko yebaki ndenge ngai tango baonde koya na mokoto papa bana kobeta biso solo mabi bana kobombela biso ti biso tozakida tokoli toyebaki ke aza mwana ya papa kisolokele te yango tango eyinde komi grave tango bambuta bafandisi ngai batuni babiyonde tata mwasi bapo ndobe ngo tata mwasi fai oyeba ndamba makambo yo tata mwasi mutu oyo aza ndenge nini ndenge na botu courage na bina kombo ta mpa molimo sato na lotuma bambuta college ngai na yebi ke muta polo ayaki ba papa na minu na yi ayaki na minu na yi pona bi ayaki deja ya kokola ale terme wana ndenge pe yela pa na comprendre ngote na loba puto mnoka mboko papa Paul Dibuya esika ozali na bandeko mususu ndenge bozali koloba na ba réseaux sociaux toza koyoka bino mama Emily na papa Dieudonné na ba mususu oyo botikali bozwa testament ya papa kisolokele botanga soki tango atanga kibana na ye kombo ya Paul Dibuya ezali na kati ke azali ndeko na bino epi papa Dieudonné yo ozali kulutu yonde mwana ya liboso kobotama ya Polo yebaka yango te tata na ye nani yo ozali grand frère na ye ndenge nini oza kotia lisusu makelele ke kaka azali ndeko na bino mwana ya papa kisolokele yo ozali kulutu eske oyebi te tata ya Paul mama ya Paul pe azali pona nini alobaka te testament ya papa kisolokele ye moko alobi atangi bino nyonso na bano yo bazali légitime na bano yo bazali illégitime testament tozana yango botie mubulu mingi boyeba ete makila ya bandimi nyonso yo balandaki bino ezali na mutu na bino Paul Dibuya esika ozali oza kolanda ndenge toza koloba obungisi milimo ya bato ebele lingomba oyo tokoki kolobela yango te bolobake makambo ya famille eza makambo ya famille te soki ezala makambo ya famille biso awa toye kosala nini lingomba oyo ekufi bato ebele na kati na yango 37,000 familles 150,000 morts tokoki kozwa yango na légèreté te totika ndenge wana bato wana na ba oyo baza komona pasi te lelo po lingombe koma lelo boye bozwa yango lokola eloko ya kosakana na yango ndenge wana elo ekoyela yengata nazaki na ngona papa Paul ngana na ko ni papa Paul alors tango makambo deso de bani papa Paul ana ko préparer ngai alors bana ngai boye ke yo tata mwasi tellement bato ayebi yo za tata mwasi ofana papa na nyendo ko kuna yo ko bomba ngai soki baka otunio papa mbuta yo lobake ya solonga za mwana ya papa mbuta ya liboso donc papa kisolokele lokelo shara ngai mwana ya liboso na sur place na ndimaki na ngai na kokali ko wanga na yango te pe na zala kaka ko kanga mutema na kolobaka ka bongo mais mukolo yango tanga bengi ngai tanga mbuta ba fandi ba tuni ngai ni ko tala ngana za mundimi courage moko ezunga kana bike te ya solonga na binta Paul mais ngana yebie ayaki pai ya papa azalaka na mimi na lobi yango na mnoka mboka kele ka mbuta Paul mono inse yani waiza yemeno siko tango lobaki bongo ye pa na ye ezalaki ndenge nini pe bambuta impression na bango ezalaki ndenge komona ke yo misi vérité tango ngana lobaki bongo ye atelemaki na kanda po alaka ngai afesana ba makabele kete na kosalo boye na kopesa voyage ke ne poto wana songa na tala na ngai yango te mais tango ngana lobaki mabe wana amona kango mabe asotaki akakaki ngai na nzoto to bla kangi na nzoto ngapela supportaki te ngapela simbi yeti ponga bla na mosinete osimisi surtout na simba ki ye na nzoto po ye ndeka kangi lenga sukinga na tikaki anga obeta nga makasi me bambuta bazalaki wana ya ngamu na biso baweleli ngai ya ngamu na ye kuna batiki ye po ye abeta bo bundi pimba na chef surtout to bundi na chef surtout ni ba bota to simba ngelo bani ko bunda yangu wana ti ko tango na kangi ye buto na ye ekatali beli ndenge nini
po ya lobaka aza mwana papa Kisolokele pe ase autoproclama ki azali chef spirituel pona ye ndenge biso ba qualité la ki azana ba qualité te oyo ezo répondre na critère ya spiritualité mais azara penda mwana papa Kisolokele ya solo la komata mapa molimo santo ngai na ndimate kaza mwana papa Kisolokele pona nini mama bibi tango tozalaka na ndaku mama bibi azalaki mama moko ayebaki koteya biso ayebaki ko expliquer biso ba histoire oyo biso toyebaki te so tufani mapi zo moni oyo akoti boye ye aza mwana boye boye oyo akoti boye oyo aza mwana ya papa oyo akoti boye oyo auti pa ba papa oyo akoti boye alors tango yazo utana ba yombe azo ye mingi bana utana boma soka ye mabi soka bimi ba caractère bana kozana ngo ba loyenge wana mabi bana ko bomela biso te on bona ndolo yenge wana te do bizaleli e bana ko na bizali o ndenge papa ya bana ya papa te oui bolanda yete ye aza wana awa aza tana eloko moko o te alors tozaki bana mpeto sokola makanisi wana na mona ngina kwa kobosana yango te tango eyindaki yango na bimisaki yango do bisaki pena poleka na mona papa poleka yo za mwana papa te pe yaki na minu yango na baka ngeko na mwana baba papa ko ngeye waiza yemen tukata unazalaki na kamba na le 8 fête le 8 le 8 juillet nazolanda na mona papa beto ne bazoloba nazomona papa bo nazomona papa mapisi ngabi oh ebo mwe nazotika kana promis na mutema bwe puani ke ngana zana nga itile rteke na kufra makambo na mutema na boyaki ngai sikota na moni bonga bite ngabe na ko ba journaliste pona yebisa mango pe vérité po ebikisa pe ba oyo bazobunga po vraiment ebele bazobunga yango na sepela kitena kwa mutema na ngai kaka do yango yepa ina biso police yango na yepa ya bino ba journaliste likambo oyo na lingi na yoka ngo batu ba yoka po batu ba sosola ke mutu o bazolanda aza mutu te Dibuya azali kotambusa lingomba ya 26 na tango nyonso na bilembo ya makila tango nyonso na makanisi mabe ya liboso nano mwana ya ndeko na ngai aza mwana mobali mwana wana aboya fami mwana wana abale kotambula na Polo Dibuya mwana hata kwa makoti na nzela ya mabepa ya Polo Dibuya mwana wana salaki nini akimaki na braza tango akimi na braza mwana kongobela mutu tango kongobela mutu yana bisoke kozwa mwana wana aye kozonga na eti na kena ina mboka tango kena ina mboka mwana komle papier mwana na lobi ngasi kuna komi mutu boye tokenda na chef spirituel place moko boye mais biloko ya la kisaki ngai na kokaki yango te yango na kimaki eo na beli mutu mwana na basalisa ye lelo mwana na kenda na mukili ya poto profile ezali kisugi yo zana bongo tapesi yo mbongo obali mwasi ayo bani ko longola batu na ngomba bani ko kotsapa ina ye bani ko teya batu wana tala kutungani na zabo ye na bali mbongo bapesi ngai pa chef spirituel bino bofandika ko to bozosala nini tokende ezana batu bele bakenda batibele bakenda pona nini kuna bazobalisa batu bazopesa batu mbongo mbongo sokezana ngo ya pasite ko pesa ngo ndingi nyoso lingi pozo uta banzele bele oyo azali mopandeza nani oyo azali mwana nga mbali aza mwana yo oyo mwana ye na nga mwasi aza mwana na ngai ye pa kenaki Angola kuma Angola ya kenda Angola te ya kenda Angola te ya zakani na Braza yo tango zo kenda Angola zo zonga ye pe bana ko mona kamera ngata zo kenda Angola zo ngo ka twa nga zo mona mais misala mabe oyo ya dibu to papa est-ce que betela pe na bana na yo lisolo na betela bana na ngai za mwana nga mota ko kende kuna oui papa malbo mama lobi est-ce que yebi ya bon mama bina na mosolo abetela nga ba histoire histoire to loba ke no dibu ena mo makila yo ko masolo abetela biso na ndako ngana fanisa bana ngana famille na ngai azana za mwana mbeta za mkolo azana na lobila ngabi bomoni lelo yo dibu ya koboya akokantos po baza na kata lingomba ba gauche ye mwaza gauche ba nazana ba intenio so bana bana bazali ba protocole bana bazali na betela ka bana lisolo un jour oh kuta na dibu ya nzela ko peso mbongo ko kwesa makona mbongo te na betela bango lisolo ngana ko pombela bana na ngate kwa mama et surtout témoignage mingi ya ngoma
ndo nenga alalaka ndike ndoto me ndoto te asutuki afongoli miso atala nguma komona nguma bwalinga ganga atala mpe de poule kabimi apesi esi ndongo alakisi lokwa akanga monoko ndi mama wana esa biso fo bokeba bambongo mabe ezosirkule makasi bino boza bandimi bopengwa te mpona lekama mbongo to bolanda motu mpona na mbongo na kati ya lingomba peut-être akoya na mbongo ke bozwa mbongo te leloko wana benda biso matoi situngani na gauche mpe en tout cas bon nayokaka mpe ya mingi concernant Dibuya osoyeba yo mona ye osomona ye bon na bana mona eta moto anaki kosala commerce na Brazza mais na fanda ne boyete kima eko ba iso lesha kaza sama be o wana kutu babiyomana na to yoki yango te ponga tongba makambo ngindi ekuta ngai na voyage na yekini mama petango to yokokutana ndi akomobetela biso masolo na nenga zwaka babala yaka na bisasa akomopesa biso ba histoire ni histoire yo bana suka ezali boye pour senga na l'état pour papa le wana sotango nyonso iboso tosa l'état l'état moto tosala tozo kosenga l'état mokimobimba oyo bakati ya biso likambo oyo ya 26 na 3 Dibuya aza chef spirituel na biso te biso toyebi chef spirituel na biso nzambe na biso parce que mobimba okiangani molimo santo soki bakati biso likambo oyo tokosepela bapesa bango mikanda mpe bachange kombo ya lingomba na bango biso totikala mpe na lingomba na biso ezali na bango na biso ezosimba te surtout Dibuya donc ce qui Dibuya nde komibisa bango bapesa bango misala mabe nde kopekisa bandeko na ngai lelo topanzani batata bamama biso bayindo tozwi lobiko na nzela ya papa Simon Kimbangu po kuna nde bayebisi biso bososoli nyonso toyeba ke tata nzambe muta liboso asalaki Adam et Eve me basalaki masumu bazwaki kindoki yango wana ekotisi biso na pasi ti lelo eza kosila te soki totali bible nyonso mpo ete tozokende mosika rapide me nkolo Yesu aye kokufa sumudi afuela mfumu eto Kristo mono ya natadio mono ndombe pona nini tokotaki na ndoki me pe toyeba likambo wana ti papa Simon Kimbangu tata molimo mosantu aye tango papa Simon Kimbangu aye tata molimo mosantu alingi kobanda mosala na ye aye bisike na ye na makambo misatu likambo liboso na ye libino lingomba ya mibale na memeli bino luyalu ya misatu na ye libino monoko ya Kikongo oyo etali lingomba nde yango evandisi biso awa epona kosala lingomba wana oyo ekobikisa mutu mwindu oyo ekobikisa mokili mobimba nde yango evandisi biso po ete mutu mwindu akota na pasi yango oyo evandisi biso papa Simon Kimbangu atelemelaki kisi atelemeke makambo nyonso asoloka po ete abikisa mutu mwindu bashapele nyonso tuwana ezali kobwakama awa na nkamba po ete tata nzambe alingi ndoki te alingi likambo wana mabe te papa Simon Kimbangu atelemelaki likambo wana toyoka kimiala yango wana papa Simon Kimbangu atelemeli ke likambo mabe ekoki kokota te yango wana teyaki na mutu mwindu kosokola bongo mutu mwindu eloko ekangisaki nde yango wana pe bamindele bazalaki na bloc bakotisa papa Simon Kimbangu piege na mbongo yango wana batunaki ye yo kotonga lingomba mbongo kuzwela ngo wapi mbongo na ngai esali bato na ngai donc akozwa mbongo bamindele te oyo bango bana oyo bazokende kovandela eloko evandisaki assemblée ya 2002 après kova installation ya papa Simon Kimbangu kiangani po ete likambo wana nkolo Yesu amonaki yango esalaki epasi totali Matthieu chapitre 24 verset 15 likambo nini nkolo Yesu akomaki wana alobi boye ifo toyebaka makambo oyo base oyo etelemeleki biso na Matthieu chapitre 24 na verset 15 elobi boye prophète Daniel akomaka te lisuma ya somo ekopikama na esika ya bosantu donc batata bamama
lisuma ekoti na libota e centre ndeko kote ya bapolo wana bana oyo bazana droit ya kokozala de bokonzi te. Paul akoti na kati ekomi lisuma akomi okotisa bato na kinlongo oyo azala na droit likambo wana te. Yango nde bomonaki assemblée générale esalamaki mpona nini restauration de l'église kobongisa lingomba nani aza na droit kodiriger nani aza na droit kodiriger te. Donc c'est ça l'importance ya restauration ya 2002 oyo tosalaki assemblée générale mpona kobimi kolongola mbuma oyo ya mabe ekoti na kati ya lingomba bitumba nde yango wana. Bato baza na soloka bazokende osala bapacte diabolique ya makila bazala na kati ya libota esantu nde guerre ya résolution nde yango wana kobimisa bato nyonso to wana. Ndenge papa Mfuma Mbanza akomi bolimbisa pour la dernière fois. Mfuma Mbanza akomi livre oyo na livre oyo na introduction à lobby sur insistance de Benansilu que j'ai écrit ce livre le kimbangisme la voix du Sali. Donc muta komaki rédacteur papa Benansilu ayebi makambo oyo papa komi nini na page 273 Papa Mfuma Mbanza akomi boye na page 273 papa Mfuma Mbanza akomi boye. Mon départ de ce monde sera suivi d'une brève période de troubles dans l'église kimbangiste, dont la stabilité sera à dure épreuve. Les risques d'éclatement en fractions hostiles et les unes envers les autres sont considérables. Ceux que Lucifer a infiltrés dans le kimbangisme en seront finalement chassés, afin que les fils et les filles de Dieu puissent servir l'Éternel dans l'unité et la sérénité, sans obstruction. L'église Kimbangis est l'instrument par lequel l'Éternel, Jésus-Christ et le Saint-Esprit s'imposeront à l'humanité tout entière. Kimbangis, c'est vous qui, sous notre conduite, êtes en train de bâtir un monde nouveau. Donc, papa Mfuma Mbanza lobaki ango, avant ceux qui bango bakei, lingomba kokoma na trouble nde yango tozomona. Batu nyonso ba infiltré bazana kati ya lingomba ifu babimisa bango babengana bango po kimia eya ndeko bengana yango tozosala yo kimbangise makamba 3 égale 1 ezalite. Nous c'est l'église kimbangise. L'église kimbangise est une et indivisible. Lingomba wekabwana kate ceux qui ont monique baye na yo kende na yo mais l'église mutako kabulangwa nde partite bango ba lobite ke bakaboli lingo bakeina bango ceux qui balingo zonga article 13 ya lukutaka na 1961 et lobike soko bimina lingomba kozonga zonga sentela mandenge kotaki na lingomba okozongela peka ndenge wana. Donc ndenge bakendaki na ba diviser lingomba te. L'église est une et indivisible, donc elle est universelle. Donc ndenge bakendaki na bango ceux qui balingo zonga réintégration bazonga mais aux négociations ezali des partis politiques étaient témoignage ya mama ya Paul Église des Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Simon Kimbangu fondé en Kamba le 6 avril 1921. Église Kimbangiste bana 26 hôtel na babi Nganga Lingolo Brazzaville Congo. Alors ezali catéchisme mais beaucoup monete catéchisme oyo na oyo ba papa batikela kibiso o lingomba zali ko sala la pote mutako ma mundimi ezali différent na catéchisme na bango oyo bolanda na deuxième partie papa premier suppléant président général de la commission de discipline tangi yangwabi qui est la mère de papa Simon Kimbangu boyoki ne baluete papa Simon Kimbangu n'a pas de mère car il n'est pas né physiquement. Bolanda question mi balé comment est-il venu au monde? Réponse Ali, il a apparu à maman Mwanda Konde demi-parenthèse, Maman Kinzembo, dans la forêt de Mpata Mbamba, proche du village Mpuku Madinga, territoire de Tchela, RDC. Quel est son village d'origine? Papa Simon Kimbangu n'a pas de village d'origine, car il est Dieu, mais il acheta le village Nkamba de Ville Nouvelle Jérusalem pour exercer son ministère. Bolandi, le demi-tuna Oyo, Oyo Babengina Lopoto, c'est une hérésie doctrinale. Donc une déviation doctrinale. Donc pour raconter les étés, bandeko oyo baza susula biso elongo te. Basi ba pona lingo mana na bango. Ndena mukuse l'État congolais et l'État brazzavillois et l'État angolais a octroyé bango une personnalité juridique parce qu'ils ne sont plus neutres. Nabanza to suki kakawana okomba tatamu atamu santo. Amen.
Conclusion. À la lumière de tout ce qui précède, nous, aux cadres et dignitaires de l'Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Simon Kimbangu, membre des collèges exécutifs nationaux de l'Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Simon Kimbangu, en République démocratique du Congo, en République du Congo, en République d'Angola, en République de la Zambie, en République centrafricaine, en République de Burundi, représentants légaux, premier et deuxième suppléants, représentants provinciaux et départementaux, révérends inspecteurs provinciaux, révérends pasteurs des divisions uniques, responsables des paroisses dans les pays où il n'y a pas de collège exécutif national, révérends pasteurs communaux, territoriaux, révérends pasteurs d'arrondissement et municipaux, révérends pasteurs de secteur ou des sections, pasteurs, diacres, catéchistes et concierges. A. Considérant des durs sacrifices consentis et des souffrances endurées par Papa Simon Kimbangu, notre Dieu le Saint-Esprit, qui a purgé 30 ans de prison ferme jusqu'au sacrifice suprême à Elisabethville, aujourd'hui Lubumbashi, pour libérer les races et les nations du monde entier. B. Considéra des durs sacrifices des 3 fils de Papa Simon Kimbangu depuis leur jeune âge. B. Considéra des durs sacrifices endurés par Maman Mwilu Marie Kiawanga, épouse de Papa Simon Kimbangu. D. Considérant des durs sacrifices endurés par 37 000 familles déportées, faisant 150 000 martyrs pour la cause de l'Église kimbanguiste et de son fondateur. Et considérant les sacrifices de milliers de fidèles et sympathisants kimbanguistes à travers le monde pour la cause de l'Église kimbanguiste et celle de son fondateur. F. Préoccupé de la sécurisation du chef spirituel et représentant légal, ses conseillers directs, la famille sainte, les hauts cadres et dignitaires de l'Église, ainsi que de l'ensemble des fidèles et sympathisants kimbanguistes. G. Conscient de la responsabilité spirituelle et historique que porte l'Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Simon Kimbangu pour libérer l'homme contre les mal, contre les esprits malsains et impurs, contre la magie, contre la sorcellerie, contre les fétiches, pour que les hommes de toute la terre puissent être en liaison spirituelle et revenir envers leurs vraies origines pour édifier, propager, éclairer et informer l'opinion tant nationale qu'internationale de la prophétie de Papa Simon Kimbangu pour sauver les races et les nations du monde entier. H. Reconnaissant l'unicité de l'Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Simon Kimbangu. I. Dans les soucis de sauvegarder, préserver et protéger tous les droits moraux et patrimoniaux de l'Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Simon Kimbangu, à savoir tirer les signes distinctifs, tirer l'hymnologie, tirer l'emblème de souveraineté, tirer label, confère, certificat de propriété intellectuelle, numéro, acte de propriété 226/MCA/CG/DPI/035
bar 2018 du 14 novembre 2018 du ministre de la Culture et Arts. J. Dans le souci d'éviter la confusion, les polémiques et les querelles byzantines comme ce fit à l'époque du Moyen-Âge, mais aussi éviter la guerre médiatique. Prenons acte de la création de l'église de Munkoto 87, couramment appelée les Malélistes ou Bana 26, située sur Munkoto 87, leur siège mondial dans la commune de Ngiringiri ville, province de Kinshasa, en République démocratique du Congo. K. Dans le souci d'éviter la confusion, vu la nécessité, l'urgence et les dangers de la destruction de l'œuvre salvatrice de Papa Simon Kimbangu, résultant des durs sacrifices pour sauver les races et les nations du monde entier, décidons 1. Les dissidents de Munkoto 87, couramment appelés Malélistes ou Bana 26 égale 1, ne font plus partie de l'Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Simon Kimbangu, tel que proclamé à l'article 1 de la synthèse de Lukutakanu du 10 au 13 avril 2018 en Kamba, Nouvelle-Jérusalem, page 3, pris dans le strict respect des articles 12, 5 et 13, alinéa 2, des statuts de l'Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Simon Kimbangu, publié au journal officiel numéro 18 du 15 septembre 2005 et de ce conformément à l'article 12 de la loi numéro 004/2001 du 10 juillet 2001 portant dispositions générales applicables aux associations sans but lucratif et établissements d'utilité publique de l'article 22 de la Constitution de la République démocratique du Congo, reprenant l'article 18 de la Déclaration universelle des droits de l'homme et de l'article 10 et 11 de la Charte africaine des droits de l'homme et des peuples. 2. Les adeptes de la dissidence, leurs pères spirituels, leurs cofondateurs et leurs alliés sont interdits de venir en Kamba, Nouvelle-Jérusalem, ville sainte, berceau du kimbanguisme et siège international, ainsi que dans les installations de l'église kimbanguiste à travers le monde, de peur qu'ils désacralisent les liens saints et aussi qu'ils puissent transformer la ville sainte d'Nkamba, Nouvelle-Jérusalem, en leur centre d'attraction magique, et de peur qu'ils arrivent à initier de milliers d'innocents kimbanguistes et au risque de changer l'image, la doctrine et l'histoire de Papa Simon Kimbangu, tel qu'il l'a prophétisé en Banzansanda le 10 septembre 1921. 3. Nkamba, Nouvelle-Jérusalem reste et restera la base principale, les berceaux et les bastions du kimbanguisme. 4. Vit la gravité et le danger de l'église Munkoto 87, l'église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Simon Kimbangu, déclare qu'aucune autre condition d'admission n'est plus possible pour leur réintégration. Toute autre procédure n'est plus de mise pour éviter les chaos ainsi fait en Kamba,
Nouvelle-Jérusalem, le 16 juillet 2019. Pour nous, hauts cadres et dignitaires de l'Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Simon Kimbangu, membre des collèges exécutifs nationaux de l'Église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial Simon Kimbangu en République démocratique du Congo, en République du Congo, en République d'Angola, en République de la Zambie, en République de Centrafricaine, en République de Burundi, représentants légaux, premier et deuxième suppléants, représentants provinciaux et départementaux, révérends, inspecteurs provinciaux, révérends pasteurs des divisions uniques, révérends responsables des paroisses dans les pays où il n'y a pas de collège exécutif national, révérends pasteurs communaux, territoriaux, révérends pasteurs d'arrondissement et des municipaux, révérends pasteurs des secteurs ou des sections, pasteurs, diacres, catéchistes et concierges. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Solo ojali jambe katina bato milobana yo ekoki koleka te fino ekosalema solo ojali jambe katina bato ojali jambe mokili mobimba mokumisa yo Kimbangu kyangani olongi mokili ojali jambe mokili mobimba mokumisa yo Kimbangu kyangani olongi mokili milobana yo ekoki koleka te fino ekosalema solo ojali jambe katina bato milobana yo ekoki koleka te fino ekosalema solo ojali jambe katina bato